Bonjour mesdames et messieurs, bienvenue encore une fois de plus en direct sur Congo Live Télévision. Vous le constatez, nous sommes devant un invité. Vous savez, Congo Live, on est là en tout cas pour vous transmettre des interviews exclusives. Et nous, nous sommes concentrés beaucoup plus sur la situation dans l'est de la RDC, précisément à Rutshuru, où se poursuivent en tout cas des affrontements entre les rebelles M23 et l'armée congolaise. Alors pour en parler, vous savez, Goma, c'est la capitale du Nord Kivu. Nous avons vu des manifestations pacifiques, il y a toujours des mobilisations pour soutenir les FRDC et dire non à l'agression rwandaise. Le président Tshisekedi s'est déplacé hier pour Nairobi où il a rencontré ses homologues, entre autres le président de l'Ouganda, du Rwanda, Kagame, du Burundi, Ndayishimiye, et celui du Soudan du Sud également. Alors vous allez comprendre que plusieurs en tout cas questions d'actualité seront développées dans cet entretien. Bonjour messieurs et bonne arrivée. Bonjour messieurs journalistes. Makambo Koloba Eza Mingi. Eza Ebele. Eza Ebele ka. Pourquoi na lobiwo na ndenge na ndenge wana po tumoni président Nabiso Félix Tshisekedi Fachi Béton. Fachi Béton. Oh mokonzi ya mapinga na biso. Mokonzi ya keikuna na Nairobi. Na Nairobi po batwana batu babenga kiye ba collègue de service. Ouais. Bango nyoso baza ba Paul Kagame ba président ba je sais pas ba Uhuru Kenyatta yango wana nde na lobby ba ba collègue membele mokonzi na biso mapingo yo Fachi Béton mbele abo yaki kokende kuna ekozala signe moko ekozala biente il fallait akende kuna ayoka soki bako lobanini omoni soki olingi oyeba oyo moto abotola kayo mikolo nyoso na ndako nayo il fallait moto wana ozala pene na ye po oyeba azana intention nini aoluka nini kutu aobotola pona nini nde omoni mokonzi na biso ya mapinga akeikuna mais oyo to sengi biso population ya Nord Kivu oto sengi na mokonzi na biso oyo makambo ya kozala ko signer bako ba encore mikolo nyoso wana to sengi na ye akatango. Mais il n'y a pas des accords qui ont été signés hier à Nairobi. Nous avons vu la présidence qui a démenti cette information qui a circulé toute la soirée, faisant état que le président Tshisekedi aurait encore signé des accords avec les Rwandais. Mais il n'y en a pas. Et ce n'est qu'une fake news. Mais non. Makambwana, Koutou, Nani, Sid Souda, et ça, na Bitumbawana, Bango, Bao soutenir M23. Même Ouganda, Bazana Bitumbati. Mais soki a signé na Uganda atiki Rwanda bango moko baza elongo moko mais ye moko a signé na bango bango baba sata ya mboko oyo bango ne ba obundisa biso ne to sengi na mokonzi ya mboka azala kimia biso population apesa biso article 63 to appliquer yango il fallait to appliquer yango soki bitumba wana to baluki na ngo biso population na FRDC na biso autorité la kango en tout cas loboko to lobi na président yango biso to komi en tout cas to baluki na bitumba wana et si e komi makasi to ti loboko likolo mais mbele to za na force o to za na ngo FRDC oui FRDC na biso neti ba colonel misusu baza kuna général Chirimwami malgré basipsio ezali na kati pe Chirimwami azoli abambongo azo nani ezali lokota ezaba makambo ya réseaux sociaux non ezaba makambo ya barwande wana bazo instrumentaliser ba population population na armée démocratique na oui oui
bango baza na guerre médiatique. Ouais. Donc baza na guerre médiatique. Il fallait bisogner sa population. To adhérer simaya nouveau soldat na biso. Ba général na biso o baza ba congolais na ba colonel to linga bango. Tozala koyoka iwe biyoka yokawana to tikango. Po biyoka yokawana nde yango nde arme monene ya M23 na Rwanda yango nde bazo bundisa nango. Po baza na makasite. Soki ba yoki ata milulu ebele ya population ba oki mat. Omoni mokolo moko population prendre à charge na Bunagana. Jurwana tout le monde ya monaki bango ba bandi mbangu. Pona milulu ya population. Oui. Oh. Ba kima ba o kimela kuna na bandeko na bango na Uganda. Mais wanande il fallait population ezala okimia ezala bomoko ezala soudain tozala soudain na ba militaire na biso en tout cas bo baza déterminé mais omoni soldat na biso moko pona ba en tout cas ao bundela ekolo amoni patri na biso pourquoi pas ba batu oyo batu mikebo e hein batu bana si Rwanda net Kagame asali nini moto azana biceps c'était pourquoi azo azo matisa biceps na mboka na biso batu tuzana biceps ne soda lobite wana makambo wana na koko ndimango tata na biso oyo abundela ko ekolo oyo Lumumba yango appliqué oyo Lumumba tika po alobi ata na kufi me mboka na ngai oyo ata 2 cm ekoki kokende te. Il fallait binonyo so ba congolais bozala bomoko bozala na motema oyo yango na zana ngo po na sina bunde na bundi na bundela ekolo oyo patrio na tikeli bino bino bozala bomoko bozala oyo esengelaki ko protéger yango ndenge nga na protéger yango ndio moni nova soldat na biso wana po na wana to sito lobike amelaki Lumumba wana Lumumba asia ayena ma na nani na makila na ndia lobite wana trop Rwanda oyo eza mwa pays mwa moke il fallait na kende ko kufela na mabena na bango. Alors to ki le lomate FRDC Betifo ba M23 ba zande bandate urobini ndeko en tout cas FRDC na M23 na eroyo on na zoloba eza a debandade lelo tout ça mais mardi hein oui baza debandade pour faire de sena biso moni basoda oyo bauti Kinshasa bango bauti Lubumbashi baza déterminé ba beti fort en tout cas basoda na biso baza kuna balobi trop c'est trop o moto akolia mbongo o moto akosala ta mwa kinyarwanda na ba trahison na banyarwanda na Kagame o moto akolia mbongo wa Kagame yako bima na bitumba wana te en tout cas baza déterminé na biso population na ero tozo mi préparé to sala ba prière na biso na 12h05 na goma oyo soki to silisi to mi préparé ko sala ba campagne yako mobiliser population toza la soudé toza la bomoko même na ligne de front tokokota tokokoma biro ba civile oui mais ça interdit toza de non c'est interdit c'est constitution biro ba militaire non journaliste wana en tout cas ba kosibino wana c'est interdit po article 63 ya constitution oui et pesibiso et yanoana et pesibiso mapingana biso nde pesi biso oyo esengela ki population esala trop c'est trop nde omoni to mi prendre à charge tozo sala ba campagne na biso na population yango elobi ezasima meme ya gouverneur na biso oyo général Ndima po aza déterminé ye moko alobi na basoda na aéroport na alobi nini alobi ke monguna place ya zouta place wana zouta il fallait azonga place azo uta oh place ya kotela ki biso tokokota place wana
azonga place ya autaki ndio moni basoda bazana morale ebele po general ye moko azad déterminé et fati beto commandant suprême ya mapinga na biso ya mboko oyo azad déterminé ndio moni ye moko alobina roi de belge zongisa zongisa mikua ya mokonzi na biso oyo abundelaki independence tokota na independence Lumumba azongisa mikua nae na mabele na biso posoki Lumumba komi na mboka na biso il fallait wana rappel wana ba pays misusu eyoka wana rappel soki to bibi misusu nini Rwanda Uganda Sud Sudan donc bape misusu oyo ba complice bazana kati yako bundela yako boto la biso mabele na biso na richesse na biso o nzambe ya pesa biso yango wana za rappel wana il fallait bazala ikenge bo soki to telemi bino banani biso balumbiste Kongo nyoso biso nyoso toza balumbiste to kotelema kokenda ya ko salani wana to sito moni ndenge mabele na biso yambi mokonzi na biso Lumumba toza determiné soki Rwanda to kokota soki Uganda to kokota to kobanga motote trop c'est trop po arme monene ya ba Rwanda arme na bango monene ezalaki ba intimidation ha moto wana zolo bazanan il fallait to bomaye wana to sito mesana to leka makambo wana to sito komi na estase mosusu mais gouvernement congolais interdire ba violence même biso to za na violence te to zo senga na bango babi mana mabele na biso mais soki babi mite wana biso yango si bazo sala violence na moko congolais non bazaba congolais wapi taganda ye moko na lahe alobaki nini nje niri munyarwanda ça signifie quoi mimi ngai nazamu nyarwanda general full na congo mais soki balobi ale oleki na chaise électrique loba makambo wana ozo sala na congo mboka nayo eza makambo nini koboma bato koboto la babiloko ya Congo ye moko alobi nje niri munyarwanda yango biso tokanisaki general ya Rwanda ya Congo kutu moto ya Rwanda ye moko alobi na article na bango article 5 ya constitution na bango Kagame ye moko alobi moto nyoso oyo batutsi bazana Congo o balobaka kinyarwanda batutsi nyoso wana baza ba tunangai wana ba kongolete ne toza ba frère ko mabete toza ba frère ya bo voisin me toa ba frère te toa ba voisin ba frère ko toza ba africain te bo frère bo africain wana ya kobomana biso to boy yango bo moni Congo yango ata jour moko okomona kata kongole na mabele ya bato asala ba désordre ya kobomana neti Rwanda ezo sala ba désordre wana na mboko oyo yango nde tolobi trop c'est trop yango ndo moni na mama na le na ba na ba kolo na basi na ba tumba ba petit moi mike omoni ba telemi na Congo oyo meme bazemi esi telemi pona mboka na bango en tout cas oyo koleka na mboko oyo soki M23 ibimite biso toko prendre la charge mais munyarwanda nyoso asa Rwanda te toza na banyabwisha bango banyarwanda te me balobaka kinyabwishi il fallait toloba na bakongole bango il fallait bazala mayele po bato wana bazotia ba bandeko na biso oyo balobaka monoko neti na bango meza ya bango te bautia bango liboso soki batie bango liboso nde tosali kofizio il fallait tobi mana ba kofizio wana tozala bomoko toyeba nani aza cible nani aza adui na biso poto moni meme ba bantu bazana kati baza bandeko na biso biso nyoto tosa ba bantu me ba nyarwanda wana ya kitusi yango nde bazo bundisa ekolo oyo nde bango ba obundisa mboko oyo omoni soki mbele
Oyo président yakala Joseph Kabila Kabangi. Oyo balobi Joseph Kabila biso to lobaka politika nambe. Ote wana mikolo azwaki mboko oyo. Yango nde mboka e bandi ba milulu oyo toza na ngo lelo. Mais non, faut pas dire ça quand même, il a raconté aussi c'est cette guerre au Congo, ça on peut pas ignorer. Non. Kabila ba milulu oyo eza na mboko oyo, eza Kabila. Pona nini na lobi boy? Kabila ye moko aye na ba Rwanda, batusi wana. Apesi bango ba grade na mboko oyo. On lobi Kabila père alors. Non, Kabila père akima na bango akimisi bangoti. Oyo opération Piné. Oyo ya Ndombasi, opération ya Kinshasa. Si bazonga ki? Yango James Kabare aza wapi? Si azonga ki na mabele na bango na Rwanda. Moto ayaki na bango lisusu. Pona ba akoro asinyaki po ba pesa emboka oyo. Eza Kabila. Oyo ko Hippolyte Kanambe. S'il vous plaît. Ici on parle de l'actualité. Et comme ça, faut ce qui se passe dans les jours. J'ai envie que tu lances un message en tout cas. Allons faire de ces messages de soutien. Oui. En tout cas, pour ne faire de ce, babangate, tout ça si manabango, le quoi le loba tomboli ennemi M23. En tout cas, moto oyo a causé la infiltré, moto oyo a koloba bazonga sima. Tout la ce message biso population, na biso activiste. En tout cas, il fallait bazala ikenge, soki ba moni moto azo una, po abo misabango. Yango bazala le premier kobomaye po patrina biso ekendete po bango bazala bomoko bazala na eloko wana oyo bazo bumisa bango ya pamba toboyi makambo wana nde tolobi na FARDC na biso ba colonel oyo bazo komandite guerre wana en tout cas bazala na makila ya kikongole bazala na makila ya kobundela patrie. Babo misa bana na biso te. Babo misa bana na bango te. Ndeto lobi na General Chirimwami. Lokola balobi ye nde moto azo sala makambo wana. Il fallait azala déterminer. Amonisa peuple mobimba. Po ye azasima ya M23 te. Azasima nde ya patrie na biso. Azasima azava ya militaire. Hein? Oui. Très wana toye biye. Toye biye. Mais il fallait biso bato tosi toye bike banyarwanda nde bazo sala makambo wana po ba stigmatiser ba déstabiliser, démoraliser armée même population. Tolobina ba naye boy. OK, message à président Fatshi Beto. Message au tokopé sa Fatshi na entourage naye commandant suprême. Le seul gara ya mboka oyo Congo na biso. Na pesi ye message boy. Population etindi ngai. Nga molobeli na bango. Ah, population nini? Etindio. Oui, population ya Nord Kivu. Nga activiste. Te, mais osa député te. Mais nga naza. Osa élite. Nga naza. Okopesa message à yon. Votre message, c'est non, ma part. Nga na député debout. Oh. Nga député debout. Qui vous a éli? Le peuple, non? Oh. Le peuple. Oh. Naza a député éli. Hein? Na Nord Kivu no biso ba activiste biso nde miso ya ba député wana malgré mais ba député balali malgré ba sala ka oyo totina ka bangote nde etiki biso ba totopesa ka bango ba kende koloba yango nde tobotoli bango maloba wana tozongela yango po biso nde population biso nde totindi bango nde na lobi nga molobeli ya population na lobi boye député debout na lobi na Fatshi Beto le sel gara ya mboko oyo mokonzi ya mboka na lobi na ye abanda kosala basinyatire wana ten aboya yango
ndenge atelemi wana alobi aza déterminé na yokaki conseil de sécurité na ye ba français moko azolo ba wana alobi ye akozala sima ya FRDC akozala sima ya moto nyoso alobi na ba ministre na ye alobi oyo moto akotrahir nga na kosala trahisote oyo moto akosala po patrie na biso weekend po mabela mabele oyo atamila et koki kozala mabele moko ata 2 cm kokendete oyo ndeto sengi naye azala soude na message wana azonga simate mokonzi abaluka kasimate mokonzi akenda kaliboso yango ndeto sengi naye azala vraiment ferme po biso population toza simanae biso batoto pesie to si to salie mokonzi amboko le soutenir to soutenir ye po azana message moko ya koloba et vous allez le lire en 2023 soki asilisi bitumba soki asilisi bitumba na batoko bomama kobomana en tout cas po eza message net ya bandika ba campagne ye moko alobi na population naza sima na bino soki na leki mokonzi amboka oyo et mabele ekotika kotanga na Nord Kivu ne meme na Beni na Ituri na meme na nani na Sud Kivu yango nde tozela oyo alobaki po si akomi mokonzi nzambe alala kate apesiye bokonzi wana azala gara ya nation azala moto ya ko fandela ma mapinga oyo yango nde tolobi oyo alobaka na campagne alobi le peuple d'abord yango tosengiye biso le peuple d'abord a appliquer makambo wana alobaki na ba campagne wana appliquer makambo wana alobaki makile kotika kotangama na mboko oyo lokola alobaki wana na leloto moni aza déterminé alobi aza sima ye FRDC aza sima ya population tosengi nae oyo esengeli ba militaire bazwa na ligne de front ba nourritir ba mbongo armement équipement tout asala yango atinda yango kuna na ligne de front toyo kabiso population soki toyo ki asali makambo wana 2023 en tout cas tozana makambo mosusu topesiye. Merci beaucoup, c'est par ces messages que nous mettons fin en tout cas cet entretien exclusif. Un message fort lancé au président Tshisekedi, le chef de l'État congolais. Merci mon frère d'avoir été là, d'avoir répondu également à nos questions. Merci mesdames et messieurs également de nous avoir regardé en exclusivité sur Congo Live Télévision en direct de Kinshasa, où nous avons reçu ce cher patriote congolais qui a donné son point de vue par rapport à ce qui se passe dans son pays, dans l'est de son pays. Merci mon frère d'avoir été là. Merci monsieur journaliste. Merci mesdames et messieurs, si vous avez aimé l'interview, n'hésitez pas, vous pouvez les partager, lâchez vos commentaires, mais également abonnez-vous sur notre chaîne Congo Live Télévision, fixez rendez-vous demain pour un nouveau numéro. Bye bye.